bandeko kati na nkolo yesu masiya tika ete nzambe akontinwe kozala na biso pendant ce momen difficile na ntango oyo ya suka esengeli biso bana ya nzambe tozwaka bilei na ye mokolo na mokolo lelo nzambe apesi nzela ete toyekola na oyo etali la femme dans le christianisme mwasi kati na klisto kati na baklisto mwasi elenge ya mwasi kati na baklisto eloko ya liboso esengeli toyeba wa wasi zali nani mwasi azali nani tokozwa biyenobiyano apartire ya maloba so, na nzambe soko tobandi na mokanda ya n 27 mokandi a ebandeli na kati ya biblia 1 27 okomonake mwasi azali eteni oyo euti kati na moto mwasi azali eteni oyo euti kati na mobali asi balobi ke die naebandeli balobi die crea lome sɔnimage Pe na katia o bakila azalaki na kat Dieu créa l'homme à son image et dans cette dans cet homme que Dieu a créé il y avait l'homme et la femme. Soko kiti na mukanda ya Genèse chapitre deux verset sept. Balobiki moto o nzambe a créé qui image na ye a komaki physique nzambé a a à Babelé à formé et a commis moto physique Peut toujours na katia moto ezala comme on a dans physique moi si azala ki na katia ya moto moi si azala ki na kati ya moto Soko botangi na mukane ya jeunesse pour bon continuer na mukanda ya bandeli na Bible chapitre 2 soko botangi na verset 18

okomonake nzambe alandisaki moto pongi pe azwi une partie ya moto a vet dire kôte moko ya moto a partir ya kôte wana aforme donc aasali mwasi. mwasi alor soko otali parcee moto oyo apesaki kombo ya mwasi ezali adam lere ya alamukiamonima Mais oh yo, à quoi ya nous engage? Mais il a décidé qu'au père ça est comme signification de Moisi, cest à tiré de l'homme. Bah nous les Cotonnabiso, bah moi on ba a connu ces basalins. Révélation de la montagne, n'a n'a comment il y en n'a quimongo c'est-à-dire veut dire motomusus basali moto. a partir de motomusus, au moto, motomusus. Donc, la véritable définition ya moi si d'après ma commune enzambi esali une partie tre de l'h une partie tiree de l'homme donc la plus grande question que nous devons commencer à nous poser maintenant la femme était l'éga de l'homme est-ce que moi si li negmogoamobalréponseeli non parce que une partie ya C'est très clair et net. Une partie de nous autres est égale à la partie de nous autres. Ce que nous avons dit dans Genèse, chapitre 3, verset 16. Nous avons dit Genèse, chapitre 3, verset 16. Nous avons dit que le désir est à moi si je suis tourné vers l'homme. C'est le contraire c'est-à-dire, on a toujours dépendant. Donc, y a des choses qui sont dites, on a tourné vers l'homme. Mais l'homme a continué à dominer. C'est l'homme qui va continuer à dominer. Si la femme. Ça, c'est Dieu qui décide. Ils allaient me tourner dans mon guilleté. Sauf que je suis dans mon canal corétien. Je suis dans mon canal corétien. 1 Corétien, chapitre 11. Au bannin, verset 7, il dit à Nef ou bien on quitte que l'homme est l'image de Dieu l'homme est la gloire de Dieu tandis que la femme n'est pas la gloire de Dieu mais la femme est la gloire de l'homme l'homme ne vient pas de la femme mais c'est la femme qui vient de l'homme la femme a été créée à cause de l'homme mais l'homme n'a pas été créé à cause de la femme

yesu-kristo apekisaki makambo oyo tres klareme bato oy baza kotya confusio dans cristianisme nde balingi kosla e bato mosusu bayebi ma balingi kosalela yango te esika bato basangani esika bato bakutani mwasi akoki kozwa bokonzi likoló ya batote, bato te bato mosusu te touti kolakisa tres klareme ke azali ebimaz ya nzambe te moto oy azali ebmazi ya nzambe ezali mobali tolakisi klarema ke lisumu lokola ekɔtaki na nzela ya mwasi bazali kopermetrɛ ete adomine likoló ya mobali oyo azali alimage kréé alimage de die1 t212-14 tángia 5:23 okososola très clarema ke esika mibali bazali mwasi esengeli amia akitisa amia tya na place na ye mwasi azali égale e, a lhome te ndenge mokili oyo ale monde qui es dominé par lennemi par le plus grand mantere depuis l'époque des anciens mokili oyo ezai kosara partout les moyenke galité de, de la femme e, mei Me, malo bakomi ya nzambe ezali koloba ndenge wana makomi ya nzambe ezali koloba ndenge wana te nakaisi na ndambo moke oyo toyekoli lelo tomoni ke na, le ristianisme dans le kristianisme moto ayo azali na moto ezali mobali mwasi viet a segonde positio tokoyak kofungola lisusu bachapitre ebele mpo na kotalisa malembealbe malembe, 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 positio ya mwasi kati na bakristo kati na bakristo mpo na lelo nzambe asunga tosuka nanu wana